yango aza konima pasi netengo ayo pasi yango sukiyo mikiko bango mapasteri badini yango balobeku mama na bibengo yebe nakaka yango kino mokolo esakuya yango Matondo. Baleko ba. Ibindo bola muka totondi bino botondi pamba tena ngonga oyo toyebi ete bosili bobongisi bi vandelo bia bino bosali bongo kozela yeme ipapa nkusu kia muzala panda na ngola liyebo maina bomo imokitani mwa mfumu kibangu ye oyo asili amesani sibino bilei bia molimo ntina te baindo boko ka kola muka engami nkusulo sa elaka onza komba Matondo mfumu baindo babengi lobola lui londo moteti ndika mobeti lokole kroyan afrikan etako kabongo kosorola na bino nzoka na lisolo ya biso lia lelo toponi bongo to kokakosola na ntina ya racisme. Racisme pamba te mfumu baike ba mibengi ba mituni balandi papa nkusu kasi na diskuru ya papa nkusu na mate ya papa nkusu azali kote ya bango bazali komona ete papa nkusu azali kokotisa bango na kati ya religion oyo ezali kolobela mingi baindo alors religion wana ezali une religion raciale nde bongo biso to kanile loto kokako solola na bino na tina ya racisme mfumu kolobela nzambe ya bakoko na biso nzambe ya biso baindo eske nzambe akoki kosala ya biso baindo motuna mwayambo pe motuna mwamibale eske kolobela baindo bozali kososola te ete bozali kokotisa biso vraiment na kati ya racisme motuna mboka bino matondo mingi ndeko na biso lobola lo ilondo croyant africain moteti ndika mobeti lokole bandeko ebele bako lobaka ete soki tozali kolobela boyindo tozali ba raciste tozali pe bongo mingi kolobela nzambe moko sectorielle oyo akoki kozala kaka limité soit dépend ndenge nyonso bango balingaka kolobela mais soki sikoyo bango batindikaka biso bongo bazolobela racisme na lopoto mais balobela ngo na lingala racisme na lingala ngana yebi omoni ke bakokoka koloba ngo na lingala te pamba te racisme ezali komilinga yo moko donc kolinga loposo na yo nde wana racisme nzoka ntango bango baza kolobela te papa nkusu azali kokumisa eloko oyoyo eza mabe eza deja aboli ndeko na biso lobola lo ilondo croyant africain moteti ndika mobeti lokole nani oyo akoki koyebisa biso ete religion na ye ezali religion universelle parce que ebandelaki na race te ebandela na mutu moko azala na race te ebandaka kaka esprit moko ebima dans le vide ebandi koloba swate na banzete swate ti ndenge na pe bato ya mokili bazwi yango mpe religion nyonso ezali na representant physique nango oyo azali moto ya race moko done omoni bokoloba kaka bolobi meme judaïsme ono judaïsme okomona mutu ya judaïsme ezobima nani moïse mutu
Osomona Moïse aye ate ibango sango mutu ote christianisme Yesu aye koteya mutu ote bouddhisme Bouddha aye koteya mutu ote mahometisme oyo babengi islam wana nani aye koteya kaka mutu donc mutu kaka mutu kimbangisme authentique kaka mutu fumu kimbangu fumu kimbangu mutu. Donc, mon côté à religion, na bimela na nzete. Voilà maintenant, biso religion, bimaga ka mupepe kaka boye. Te, mutuka kaza ko incarné religion nyoso. Donc, abandi li wana. Et puis, si ka abandi, boko mona kaka te, li bebi moko songole koti, nde bongo, bache li bongisi. Li bebi moko songole koti, bache li bongisi. Ngai, na linga kako lobelan siku, mibeko miabikela. Po yango wana nde na eko tangi sana mokili. Po na kolo barabande ko bayi ndo ete. Mbala mosusu bozane loko oyo bozana kati nango. Bo nzambe zo sana kati na bino kasibu yaliko yebate. Racisme nzambe motakela ngo. Po esika akeseni saki balo poso. Nde esika sentima wana ebota melaki. Esika akeseni saki balo lenge ya biloko. Nde esika wana pe. Bo lingo ya komilinga. Ebo tamelaki. Bo tia tabana ba meme sika moko. Boko mona ba meme bako benda na ngambo, bantaba ngambo. Sentiment naturel. Eza naturel na kata moto. Alors, bino boko lo ba papa nkusu raciste. Mesiko ba témoin de Jehovah, ba tche buku oyo l'humanité à la recherche de Dieu. Buku oyo ya témoin de Jehovah l'humanité à la recherche de Dieu ndenge bakaboli wana balangi wana bozali komona ezali balangi ya ba religion donc rose ezali religion chrétienne verte ezali religion musulmane ndenge wana chocolat nde ezali religion taoïsme nde bongo oui ba chinois wana nde bongo biso vert na lobaki islam rouge judaïsme biso ba indo bati biso na couleur un peu grise comme ça pona koloba ete biso tozali selon bango bati ya sans religion donc na animiste. Congo ba toza ba animiste donc tozo croire na ba plusieurs dieux esprits tout ça tout ça. Mais ce qui est allé c'est Afrique centrale presque Afrique noire yango nde ba tieli bongo alors que ba témoin de Jehovah tango ba komi buku oyo ba yebi que Afrique noire ezalaki fortement christianisée mais ba tangi yango te na kati ya christianisme de ba la qui c'était christianisme etali penza ba indo etali ba indo te. Alors, Islam est parti à l'Ikolope Est et sika presque barabe bazali. Alors, na lingina lo baboye. Tango toza ko limbola, mate ya maetoye na yango, ezali na tina kaka batu ba sosola ete. E bongi lo poso na lo poso, ako akoye ba tina zaleli na kati na mokili. Oyebi, qu'adopter religion étrangère ezali liwa munene pona peuple pambate na koyebisa bino mobeko oyo ezali ya mokili mibeko mya bikela loi naturelle pona nini bitabe boyi kobota na poto omoni donc soki bolongoli bitabe awa bomemi yango na poto aboyi kobota na poto. Parce que les environnements n'ont été. Alors, ceux qui peuvent habiter, mindele bakufinzala. Omoni, yango bakoya ko habiter en Afrique, pour bakoka kolia. Mais pour na kolona nzete habiter, pour ba espérer nango na kati ya poto, ezanzala po na bango. Alors ndenge wana, ko zo christianisme to islam to bouddhisme, kolona yango na kati na Afrique. Ezali nzala pona bafrikain crise pona bafrikain parce que ekobota te yango bomoni ke christianisme
lokola Islam pe bouddhisme e boti te na kati na Afrique yango e créé crise oye sali ke africain aza ko espérer alia na christianisme to na Islam to na bouddhisme a l'été donc azo ke la te parce que nzete tabe ezo créé na Afrique a boti te na ya zaleli mais na poto a boti te omoni na poto a boti te ndenge wana ezali loi naturelle christianisme koki ko créé na Afrique te Islam koki ko créé na Afrique te bouddhisme koki ko créé na Afrique te donc espérer na ba religion wana ezali liwa alors parce que tozo la religion tozo le la sentiment racial naza ko limbolela bino butu moyi match ya Ghana e betami match ya Ghana presque bayindo banso bazalaki pour Ghana bayindo banso pour Ghana alors tango Ghana longwe tango Ghana longwe ngana kena luka na mona ba chrétien na ba musulman to ba bouddhiste na mona ki bango te na moni tout le monde futuka na sens nini tout le monde futuka bato banso matanga ezala ba musulman ezala ba chrétien bato banso matanga lokola ndenge ba futuka ba regreta ka soki ba likambo mabesa le mipona ba yindo donc na match à Ghana na match à Ghana les noirs tous les noirs la religion à papa la religion na religion africaine parce que ba la terme na sentiment racial ya ko linga boyindo e ba puyaki nani Ghana donc à 100% de Afrique et du Sud mobimba na Afrique nyo so parce que ba tino se libosa télévision donc somo alors na so tala bilongi ya bato tango Ghana atia ki bi bato ba sepeli mais tango Ghana raté penalty bémotion ngana moni na bato ba longwe na télévision do kazo ko akotala ba penalty té hein Natali ebo mendeko ya zala ka chrétien ya lo baka na papa nkusu yo ka raciste siko oyo ye pesi ye spasi wana eh? Somo azo ko kotala ba penalty wana té azo le sentiment wana wapi na Satan to na tata mokili na bunzambe omoni